Bonjour, bonsoir, et tout dépend de l'endroit ou du lieu où vous allez nous suivre pour ce soir. Nous disons ce soir parce que notre division ici se passera le soir dans le cadre de votre et notre émission La Vérité qui libère cet espace auquel vous êtes déjà habitués. Et sur le plateau, j'ai ma consoeur, Fidine Zaou. Fidine Zaou, bonsoir. Bonsoir. Et nous allons continuer avec le thème que nous avons commencé aujourd'hui, suite et fin avec notre invité, Maman Bernadette. Lolenge boyebi papa maman bisika nyonso bozolanda biso na mokili mobimba, peut-être butu, peut-être moi to kolanda biso sima. Toyambaki mama oyo azali mama ya mutu munene tokotanga kombote ebele boyebi aza kolobela biso délivrance oyo à vivre na libala na ye, mais délivrance avaya bitumba ezalaki makasi atamboli aleki bipai na bipai, aleki na mangomba ya minene, apesi mbongo na ba église, asaleli nzambe na mbongo, mais azwaki solution te. Nzambe ya mawa ya bolingo akoya kofungola nzela akutana na musakoli Emmanuel Dodi nde bisika makambo ekobanda kobaluka, bitumba ekoya lisusu makasi, me akoyika mpiko aleki na bisika biloko ebele alobaki, bandeko misusu balelaki na ba supplice oyo à vivre na kati ya mariage. Oui, nous appelons ça les supplices. Na kati ya mariage na ye batu ba juge, ba pasteur, ba prêtre que longwa libala wana prêtre mso ko proposer mama que longwa libala wana que nati na pesa yo bio kende na yo poto, mais elle a tenu ferme, elle a tenu bon, elle a résisté à toutes les vagues et à la fin mi pepewane vandi tokolobaki alongi ndelelo toza koya ko pesa lisusu maloba aya ko continuer na kati kuna toza na biloko toko relever papa mama landa biso ezaka ka témoignage etali ba mama te, mais traitement pe oyo biso mibali toza ko réserver basi na biso, motivation nango nini, sentiment wana, haine wana, rejet wana, ko livrer moi si na ndenge wana ezo uta wapi. Mama Fidi okozala na iloko ko bakisa na introduction na question. Na opesa kama maloba na ngambo Mama Bernadette par rapport ya ba délivrance ndingo zui awa na kati ya ministère ba franchi makambo nyonso ndenge tambolaki délivrance na wango évoluer ki ndenge nini soko koyebisa bandeko ba meka mpe ko comprendre ndenge évolution ya délivrance na yo etambolaki na makambo mosusu okutanaki nango kino koma lelo koma femme forte o komi modèle ya bamama ebele oyo bazobenga ata nyonso bazoloba en tout cas mama wana elle mérite, c'est une femme forte nini okoloba lisusu nzambe apambola bino eloko nalingi nabakisa ndenge opesi ngai question na répondre nakozonga moke na nsima ntango naza okende na baeglise wana, ntango naza okende koluka lobiko partout ezaki liloba moko nalobaki mokolo wana ezali kolanda ngai ezobebisa ngai alobi lukanga nzambe mpo nga nzambe nazali, soki oluki ngai na molende okozwa ngai nakobikisa yo. Liloba wana ezali kolanda ngai chaque fois soki nakomi kaka na eglize elandi ngai awa mpe nayebi nzambe te, nzambe azali awa te, nakotala natali na lombe na ndenge nayi kokoma awa. Ntango nakomaki awa mokolo wana nalobaki papa alongolaki biso na kati ya tunnel, ngai na mbali na ngai na bana na ngai tomoni ndenge alongoli biso na kati ya tunnel. Prophète Emmanuel Dodi batango zoloba papa confusion ezalaki entre mobali na yo na papa tango prophète Emmanuel Musali Nzambe avandaki na kiti ezalaki mpe mokolo ya moisson nalobaki likambo oyo sikoyo bato 4 bazalaki bazingaki biso sikoyo na bato 4 wana moko atelemi azoyebisa ye na lumière vraiment azoloba lokolo oyebisi biso tolongola bango awa na kati ya tunnel oyo totia bango wapi ya lobi
bolongola bango kaka nga moko nakoyeba esika nini nakotia bango ntango sikoyo bayebisi ye ndenge wana namoni bato wana bavandi naye kokanisa ntango nabimi na ndoto naye kokanisa toza na kati ya mwaso na kati ya mwaso eza ange mikaeli nde azoloba veut dire miséricorde ya nzambe nde elongoli biso wana veut dire oyo bazopesa ye rapport en tout cas aza nzambe nde nalobaki ndenge wana en tout cas na ndenge na ngai mpo baange wana nzambe nde moto atindaka bango nde baya kopesa rapport epa na nzambe mpe apesi bango bosala boye eye koleka ntango wana eleki nde na ye koyoka lisu mongongo echange mongongo wana ezali koloba directement echange elobi omoni nayebisaki yo luka ngai mpo ngai nazali omoni sikoyo a partir ya lelo obanda sikoyo koluka soki liloba nyonso ebimi ozala na obéissance obanda kotosa yango ekomaki période moko en tout cas mobali na ngai ayekobela ntango mobali na ngai abelaki ezalaki incertain tozalaki awa vendredi ya délivrance papa alobi lokola lobi ezali pake biso tosalaka pake samedi lokola lobi ezali pake mutu nyonso ifo ya kolala awa na église ata oza na maladi ya ndenge nini ya kolala na église nakoki koyebisa ata bato baya na bato oyo bamaladi baza na hôpital mais non oyo ya kolala na église ata omoni moto alingi akufa finika ye kaka ya kolala na église okomona oyo nzambe akosala mpo lelo kristo azosekwa bato nyonso akozwa avantage wana liloba wana etushe ngai na motema ngai alobi lelo nde lelo mais natikaki mobali na ngai le vendredi wana azalaki malamu tokoma samedi na ntongo nayoki mobali abandi kobela papa abandi kobela alobi tia nini oyo opesa ngai boye nayebisi garçon na ngai ya suka en tout cas ngai naza na nani te mema papa abino na hôpital ezosimba kaka te natali maladi ya mobali natali na liloba wana papa alobaki na alobi il faut kaka nakende kolala na église mpe bayebisaki ngai balobi nazala obéissante lokola kaka papa moto alobi liloba nakokende kolala kaka na église en tout cas nabengi mwana na ngai wana ekomi sikoyo ba 18h ba 19h tozose prépare mpe biso tozalaka mosika wana mpe nazalaki na chauffeur te nayebisi bwana nalobi ngai nazokende église alobi mama yo oza ndoki te oki otika papa na eta oyo okende na église nalobi te sibino bozali yo okende ine na hôpital na ntongo si bozongaki soki likambo mpe esalami ekosalami entre temps nazovize kaka batika ngai naya na église kolala na église papa azotala ngai na miso ya mawa mpo kaka natikala nakotikala te naye kondima vers ba 20h naye ozwa transport nakomi awa babandi koteya nabandi koyoka bazobenga ngai na kati ya telefone me naza korépondre te ezoka kuna makambo ebebi papa en tout cas akomi baladi makasi sikoyo bana ngai babengani par-ci par-là babengani baye kokoma na ndako bazose prépare ndenge nini papa na bango na hôpital entre temps nga mpe nazali awa nazosambela nzambe nabi nzambe nakuta ye si s'agit ya kende na hôpital nga moko namema ye na hôpital bango te ti naye kobima awa ba 4h30 bitike bandi kotambola nazwi transport akende victoire nazwi esprit de vie ti ekomisi nga na ndako ba 5h comme ça nakomaka na porte ya ndako nayoki mituka mosusu eza libanda mituka mosusu eza na ndako est ce que moto oyo akufi te nakoti na ndako bana babandi kodongola ngai bato nyonso babandi kodongola ngai bazotala ngai miso mabe mais nakendaki direct ti na ndako nakoti na chambre papa azalaki déjà malade makasi azomona ngai lisusu te azoyeba affaire de connaissance nakamati na longoli bilamba na sokoli napangusi ye nalakisi bilamba mosusu mais soki natali papa natali liloba ebimaki na mokolo wana nalobi jamais nzambe aza kaka likolo motu moko aleka nzambe aza te navandi bazotala nga balobi moto akolobisa yo aza te babi oza na mawa te peut-être yo nde ozoboma ye kutu mwana nanga ya suka nalingi nasimba ye boya nabalesi me touche pas ozoyebisa ngai nalese mobali nanga sotikaki ye mpona nga alobi nga moko na kosala bakambo nyonso tokende tike na motuka omoni soki tati abeli akomi kilo batomboli ye toke kotike na motuka avant nabima nayebisi bango nabi boluka médecin oyo boyebani na ye oyo mpenza kozwa ye nokinoki mpo nazomona bie te baluki docteur alobi bokuta ngai na hôpital tokiti na ngalie masantere tokomi wana tokuti médecin aza déjà wana babimisi papa direct bakotisi ye na koma ntango bakotisi ye na koma
au moins tant que ça la prière wana ya Pâques to ça la jeûne ya 3 jours à sec nazaki na kati ya jeûne kuna bazo banga batu yoso bazo tiaka libanda bazo sala boye na koti na koma siko docteur ya biso alobi bina bozo vanda ninga bozo ngana ndako po eloko moko ko sala ezate et quelqu'un sala biso ba médecin bon même si chauffeur na biso mbela ngata jiwana na mela po na nzala ona zaki nango ya 3 jours na nini bato asolo mama yo zaka ndoki oza bien te na lobi libu mwe sengi il faut na lia na sombi sikre wana na meli tokoti na mutu katozongi na komi na ndako na te pongi eza bigi na miso tika na lala po na yeba nini ni na ko gérer makambo miso ko ya na simu na lali ti 13h na mwendo ba biso ba bengi ngaba maman nous sommes déjà à l'hôpital na lobi na zolanda bino balobi mutu akota te il faut yo moko ya po okota otala ita ya papa abi ça va koti na mutu katokomi tina ngale ma santé na kutita ala batu sanga zate me dire mutu ana soki akoya mama banela balo bakanga mutu balie na koti ba bisi yo mama yo ndo uki okota kuna mutu muso okota kuna teme avant okota kuna il faut changer bilamba bapesinga bilamba hôpital bapesinga ma papa hôpital de la koti kuna na komi kuna atali ngai boye moya lo ba ezate na moni ka neya foboli miso quand même il est encore en vie comme elle fait le comme côté na le ka merci Seigneur quand na kati hôpital wana docteur a dit le dit merci Seigneur elle dit oui j'ai dit merci Seigneur bon to la kaka so tongo etani lobby et là comme on ko sala le société c'est comme lobby ya lendi quand le bien comme on ko sala te abi toi tu es folle na le bien za folle te na za mo wana nanya zo biso za mais c'est des hommes sangane oui sikoyo nazongi na ndako na biso bana balobi tozonga mutu alingi na mema ye tokota na mutu katoke balobi papa mama biso tokolala po tomoni eta papa eza bien te nga bibola langa na kei na kanti nzela na kana quel niveau a kondi dakei na koti na lambi biloko na yoki kanzala peze salinga na liepe na lali nazotala kaka liloba wana ndenge papa zai kobisango ezozonga ngai kaka rien n'était possible à dire nzambe aza likolo ya biloko nyonso nzambe ye moko abengaki ngai na ya kolala na église akoyokisa ngai soni te alobi mpe nabanda koobéir liloba nyonso oyo akobanda koyebisa ngai bon namona na ba 3h du matin babengi ngai docteur abengi ngai alobi mama ça va oréussir mais aza nanu kuna tozela bamédecin mosusu oyo toyokanaka tosalaka bango na bango nga moko na okoka te nayebisa bango toyeba ndenge nini tokosala soki tokobimisa ye na koma ou bien soki ya kotikala na koma alobi merci Seigneur nalobi naya alobi oki koya ata ba 6h 7h naya na biloko alobi te koya na biloko te soki kolia biso moko tosoki mpe na kolia na bana na ngai naboti nakoti nayoki docteur abengi ngai nakoti kuna esika azali natali ye avandi na yebisi ça va asali mutu boye tu veux manger nalobi bon solution emonani avandi ka mokolo wana après aye kolala mokolo wana docteur alobaki akolamuka te alobi mama eloko moko ekosala ye lisusu eza te tozozela kaka tobibisa ye na koma totia ye na chambre ntango sikoyo batiaki ye na chambre nzoka ntango bazalaki na docteur en tout cas likambo oyo ifo naloba ngo po soki oza na problème soki ozobanga veut dire molimo akobanga ekoteli yo kolanda kobanga wana te ladaka liloba wana ebibaki po liloba wana nde eza na bomoi kobanga wana eza na bomoi te kasi bible elobi la faveur de ce qu'on entend sikoyo nayebisi natali nalobi tie nabengi ye ayebisi nga alobi docteur wana ayebisi nzoka azali deja si ayebisi mwana ayebisi ka mwana nini ayebisi ye alobi oyebi papa na bino asalaki lokola kosolola na butu ntango na ye natuni ye comment ça va a dit ça va bien abi tu dis ça va bien atali amoni mutu atelemisi kingo alobi qu'est-ce qu'il y a alobi non c'est que j'ai vu la nuit ça m'a fait peur abi na butu nde nalingaki nakende mais naye kotala mwasi na nga beti mabolongo na se na kati ya ndoto ati maboko likolo azolela nsima namoni na situki asimbi nga na loboko alobi telema tokende
nde nazwi makasi oyo nakobanda ko connaissance ebandi kozonga docteur alobi tya mwasi nayo asambelaka alobi oui ma femme priaka abi bon eba etikali mpo na nga peut-être folie ya nini nde esali yo nazela lisusu oyo akoyebisa nga makambo oyo docteur atikali ntango elekaki lisusu 3 heures du temps médecin azongeli ye lisusu alobi olobi nini olobaki nini alobi nayebisi yo vérité ngai ntango namonaki dalingaki nakende namoni mpenza c'est fini naza lisusu na makasi ya kokamata pema na ngai te namoni kaka mwasi na ngai abeti mabolongo na se ati maboko likolo wana na kati ya koma na kati ya koma ati maboko likolo ati azolela me makambo aza koloba nazali koyoka yango te oki obimisa yo awa oui bien sûr boki obimisa d'ailleurs nazoyoka mposa kosuba bobimisa ngai awa nakende ngai moko na toilette nde kobima mobali na ngai abimaki na koma batie na esika mosusu na ntongo na ye docteur wana ayebisaki ngai eloko te akamati mwana na ngai ya mibale ayebisi ye mwana na wana aza ingénieur na office de route ayebisi alobi oyoki makambo papa na bino alobaki boye na boye maman prie il prie sérieusement maman totelemi nanu wana tozoyebisa bandeko bazolanda biso na ndako bamama ntango mobali na yo osambelaka ozali mama X, mama Moulongi, mama Momatiba Punda, maman tout ce que vous collez là. Tango mobali na yo akomaka na condition oyo, yo osalakani. Soki mobali na yo azana moyen, ezaka occasion te obandi kobenga bandeko na yo kolimwisa biloko mususu avant que babokilo na baseme kibaya. Tala mama, awozana likamba koloba wana. Par rapport à Maloba, maman Bernadette, Mosala Nzambe, prophète Emmanuel Dieu de biso awake, biso batu, tozana capacité à sola Nzambe te. To mona Nzambe à travers basala Nzambe. Soko loti Mosala Nzambe, ça veut dire oki oloti Nzambe, ayeko pesa yo message, to ayeko délivrer to na bandote makamundenge na ndenge. Plus loin to mona rabato belé. Ezaka na lota Mosala Nzambe asambeleli ngai na biki olotaki nde Nzambe tellement aza Nzambe na puissance abonzambe no ko mona ete parce que biso toza bata masumu to ko résister te yango to mona ko moni elongi ya Mosala Nzambe alati elongi ya mosali na ye aye ko lakisa yo oyo alinga sala kati na yo yango mona ina libandela ya témoignage ya mama alobaki kazo mona Mosala Nzambe apesi ordre na bato ba libérer bango. Alors, nous avons libéré bango to tia bango wapi. Aibisi bango bo libéré bango ngamo na ebi esika na tia bango. Donc à l'autre qui Nzambe na kati ya mosali na Emmanuel Dodi prophète. À l'autre yenda ya ki koloba na ebongo. Deuxième chose na lingina baki César boye. Oya epa ya mosala Nzambe abondelela aloba na liloba moko bonde ko na nga mobali to mwasi to mwana oya mosala Nzambe alobelo likamoko boye. Likambo oyo kake pa Mosala Nzambe tango ozongi to komi quelque part omoni ke tango mususu makambo wana e compliqué lisusu yo retunaka liloba nini tala mama na biso liloba Mosala Nzambe alobaki awa ke ata omoni mutu abeli alinga kufa zipika yedra yaka kolukelo ya Nzambe eza ndenge mona yo nde kozolanda ngai okoza na likambo moko boye oluka osambela Mosala Nzambe alobela liloba moko. Mais vu que vous avez dit pas Mosali Nzambe oui pas Mosali Nzambe sauté alors bilo likambu tango moyezo ko examate obosani olio s'accrocher les likambo Mosali Nzambe ayebisa que non li maladie non exemple na pesi maladie no ekosila tonde ko yo kobota mais tango mo non maladie cité tona oboti te koko isa kondi matin ndenge mama na biso ti ko témoigner awa zala toujours na makasi na yo loba toujours que non Mosala Nzambe ayebisenga ke nga na kobota Mosala Nzambe ayebisenga ke ngai na kobika okokende po hôpital démon a utilisé ba minganga a utilisé ka ba belé c'est lo ba maladie moko o soko yoki yango okosa même crise soit crise cardiaque ou crise AVC c'est ça yo mais tant que yo zana liloba o ngamo na benga ainsi dit l'Éternel Mosala Nzambe sa lobi no OK yo maladie ne kosila yo tikala kana kondima quel que soit docteur aloba na oboye
o bandeko baloba na yo boye o sala bo nyonso ana etala yo te yo kangama kana loba nze mosala nzambe ayebisaki yo ke ngai na kobala ngai na kozala boye pe ce n'est pas n'importe quel mosala nzambe ezali Emmanuel Dodi awa na ministère ba franchi. C'est pourquoi besoin mon ba témoignage ezoleka pour vous dire que o eloba maka awa eza mambo lokuta te eza vraiment ba vérité moko eza réel. Oh, ce qui est luki, oh, yé, na nina mona muta témoigner li kamboé, ba ko bimisila yo, yé yo. Ba la kiso yé plus comprendre. Et loko moko ya ko souligner oui na loko lobi, couche nyonso social. Okokuta ba médecin yé moko azozo guérison, ba magistrat ba azozo guérison, ba homme d'affaires. Ce ne sont pas des gens qu'on ramasse au paye $20, $50 pour qu'ils témoigner lobby. Non, non. Ce sont des gens qui ont les moyens, bah comme ils bitent que place oyo, mbongo koki ko agir et sous-souté. Moni, maintenant nzambe atalisi nguyana. Et tolingi to souligner loko ya mutuya, même pour les bandeko na biso bozali banda. Zela tourna yo, soki kaka musako Emmanuel Dodi ayambi yo, asololi na yo, et arme na ye ya liboso abundaka na yango ezali kopesa yo kimia zala na kimia. C'est ce que le Seigneur a amené. Et lui en tant que Seigneur aujourd'hui, c'est la paix qu'il amène. Cette paix avant qu'il y ait comme un aspect de délivrance eza koya nanu kozongisa motema na yo bisika esengeli kozala otika kotepa landa témoignage ndeko mususu epesa yo courage ya ko persévérer. Mais yo koloba te pona nini ngai te pona non obéi toyoki na témoignage ya maman Bernadette mungongo na ebisi ke tosa eza bandeko mususu akoko ya azana problème songolo boye omono komi boye mosa nzambe yebi ayebisi ke non monza bazo yebisanga ke somba kitio des fois yo tellement zotala ka problème na yo ta mususu na kanela ko somba kitio ande sika délivrance ne ko uta mais yo négliger au monde qui a rien à somba na kitio ntinga na zo bela na bala na mamba somba kitio na somba te to mosala nzambe yebisi ke non balobi peut-être na yo te ndeka basanje baloba bon oye bote la tozana besoin tout ça le loko en église ezali peut-être nzambe azolobela yo kolekela mosali na ye soki oza mutu aza na mayele sagesse ya kokapte makambo okangi yango okimi mbongo osali likambo no moni pas solution ezwami na likambo na yo tozonga ndanu na ngambo mama Bernadette na biloko oyo esalama mpona yo na koyoka mpe na kotosa oyo mosala nzambe Emmanuel Dodi alobaka nini eleka na kati ya vino omeka mpe kotatola ngo na bandeko bazolanda po e ajouter un piste sikoyo ndalandi kaka liloba wana ya obéissance mukolo mutu tozali kaka na église tozosambela tozalaki lelo wana tozala na kazof papa ayebisi abandi kotanga bakomba bato mibale bo mosusu azaka susu atangi kombo na ngai mama Bernadette toza na mosala ya nzambe tozosala wana kati il faut musala wana izosenga quelque chose yo vraiment pona kosalela nzambe sala boye na boye na ndimi alobi merci papa na lobaki à haute voix alobi merci papa mais nakina ndako en tout cas eloko wana nazaki nango te kokosa eza mabe eloko wana nazaki nango te mais eloko nazaki nango ekokaki na ndenge nazali na kati ya ndako nalobi awa pona kokisa eloko oyo eloko nini mbongo zaki mbongo voilà tozala clair parce que eloko sala nzamba za clair abombaka na ete tozaki na kazop tozolinga toya awa ezaki na tozaki na makambo ya mbongo nde bana ngalobi mbongo nazwaka nde yango il faut nafuta bato ya misala il faut nasala boye nasala boye mpo nazwa mbongo nasala nini il faut se sacrifier nakamati bato ya misala nyonso mibale ya ndako na bengani bango natikali kaka na jardinier misala nyonso nabandi kosala ngonga moko nalobi awa oyo nazali kosala boye nakosamisa na oyo nakosala naye nasali likambo wana navandi en tout cas ntango nasalaki likambo wana elekaki 2 mois te mbongo wana nazali kozwa baye komultiplie yango fois 3 sikoyo nakomi stable nabandi kosalela nzambe na ndenge na ngai sikoyo mbongo wana soki babakisi yango nabakisaka lisusu
soki babakisi yango na bakisaka lisusu nazangaka en tout cas na okikoloba mutu azangaka mutu nyonso azangaka mais ya kolia ya komela ya konenda nazangaka te a partir ya mokolo wana nayokaki liloba wana nazangaka te soki mpe atangi kombo na ngai nayeba kaka nzambe alingi apambola ngai biloko nyonso ya mutuya ya molimo mpe ya bomutu okoluka eza kati na ye soki sikoyo alobeli apesi yo mukumba seke afungoleli yo porte ozwa eloko moko ya mutuya kati na ye mais de cas eloko linga bakisa il y a parce que il y a makambo obéissance et désobéissance il y a bande comme ebele na mangomba alali ami loteli ye moko ayambi message ye moko euti ete pa ya mosali te mais aboyi kotosa a négliger c'est un aspect très important maintenant okoya kolonga ndenge nini en tout cas ba mama il faut ozala penza prête ya koyoka likambo sali ya nzambe azoloba po awa toza na enseignement moko oyo eza esika bususu te ezalaka naloba eza ndenge nini likambo nyonso kaka papa alobaka soki osaleli yango en tout cas il faut zwa solution mpe nzambe akopa molona ndenge mosusu yango wana mama bozala ata oza na maladi na ndako ata oza na nani soki kaka papa alobi likambo yebaka likambo wana nde eza kisi na yo en tout cas namonaki na mikolo wana ndenge nazali kozwa mbongo oyo bazali kopesa ngai te namoni bakomi kopesa ngai makambo nyonso ekomi facile naye kokumisa nzambe a partir ya wana na continue mpe kosala na continue mpe konani kosala kocree makambo mosusu oyo bayebisi nga te soki nasali boye nakopambola tika nasala boye nasali ata soki bapesi nga mbongo kamata $500 boye na bosomba elamba nakosomba yango te nakoluka ta oyo ya moke mpo nasalaka misala nzambe oyo ya mike eza na ndako ndenge mpe napambolaka ndenge wana bana nga bazopambola mesika bazali na misala kaka na makambo wana kaka mpo liloba wana ya obéissance nalandaki yango na obéir kaka mpo nzambe akoka kopambola ngai tozali na commune ya Limete avenue de la Révolution quartier résidentiel numéro 817 commune ya Limete quartier résidentiel avenue de la Révolution numéro 817 soki okomi na place commerciale tuna avenue de la Révolution kota non loin na croisement 6e rue okokuta lingomba ezali wana basali bazali permanent bakoyamba yo tangu mususu bobengaka o condition ezali ni condition ezate condition ezali kaka yo futa billet soko za na mutuka soko za makolo yaka okuta na motinda mina nzambe akoyamba yo sans aucune condition fiche yo ezate o droit ya mbongo komona musakoli yo futa bo ezate azo sala misala nyonso ofele aponaka te mozwina mozangi soki bazalaka amonaka bato nyonso bamaltraitaka bango lolenge moko activité culte ezali chaque mardi chaque mercredi chaque vendredi et chaque dimanche mais na baservice mikolo nyonso service ezali équipe ya délivrance permanente ezali baserviteur bazali ezala lundi ezala jeudi lokola semaine oyo toza na semaine ya spécial oyo tobengi semaine ya nouvelle lune même lobi jeudi prière ezali yaka ozolanda biso yaka otrouver problème na otrouver solution na problème nyonso ezotungisa yo otamboli olembi yaka opema dimanche oyo kilte ekozala tongo te kilte ekozala pokwa de 15h à 18h samedi il y a prière à pokwa samedi de 16h à 19h kozanga losambo wana te soki ozangi yango omiini yo moko oza ndoki ya vina yo ozolanda biso na ligne oza libanda ya mboka sala tout samedi à partir de 15h déjà on s'est connecté olanda kilte en direct oko bénéficier na bolamu kaka ndenge biso tozali wa ndenge pe na musika yo oko bénéficier nango mama programme nini par rapport à délivrance ezoya na semaine à nouvelle semaine on a binga ngo eza semaine irataka te pourquoi
parce que na semaine onde esika solution ya problème ya ndenge nyonso ezwamaka. En tout cas, si vous avez des témoignages belé et les canards awa, et zali makambo et ça la mingi na période ya ba fête. Net semaine to zali na fête ya nouvelle ligne. Ndeko o yo za na problème eleke. Ndeko za likamusu se komela yo, obetela mutute. Ni papa non, ni maman non, ni camarade. Soki po bala peut-être obetela mwasi na ote to obetela mobali na yo te. Eza likambo evandela ka yo moko na motema, o mi tuna kana kozwango solution ndenge nini. C'est le moment. Tango yango yo yaka okutana mosala nzambe prophète Emmanuel Dodi oya kozwa solution à problème na yo epai na elikambu o eleka kezalaka te pour preuve basango kutu bazo ba délivrance ba problème na bango awa ba médecin bazo ba solution bango mo ba traitaka bato baba médecin na awa azui solution baba médecin ya awa ba médecin ya poto ba médecin ya ba pays étranger o esika médecine a évolué. Donc, et comme on a un niveau moko boye, bilo mususu, ndenge za ke ba sala muto opération ba pasola, eza bisika musu ndenge médecine évolue, ba kotisika la machine et voyer malade wana malade limwe. Mais bango moko bazoya kozwa solution awa. Ndeko ko résister te. Komi pesa kilo te, komi kanga bénédiction na yo te, ko kanga délivrance na yo te. Place ezaka ka moko adresse déjà ba uti kopé sabino yaka comment ozo solution ya likambu nyonso tant nazo ba likambu nyonso parce que je sais pourquoi j'ai dit ça et loko nyonso ya akate siko solution epesa melaka ba sirène babika awa bana bizengi babika o lelo ole ba benga kizengi ba benga bango autiste bazo bika awa bazo zo solution. Moi, je suis sûr qu'il y a une solution. En tout cas, quand tu es to loba boye, eza pona ko loba ka bato bendo. Yo pusana. Yaka oya ko mona na misu. Maladie est comme yo moko misu na no mona te. Bamba se uti ko bika awa. Batamboli bisika ndenge na ne bazuela ngo solution te. Ba ye awa mosala nzambe Emmanuel Dodi abondele limai. Yako bata mateka ke ko luka, akota ngona sa elamba na yakota na sa chemise te. Na misu na biso nyonso. Na ya bino parce que wana kolanda uti nango na ndaku te yebe muta sombi te na misu na biso 5 kaka opesa nga mai ba yeli mulanga mai ba sombi libanda abondeli asopeli ndeko na lokona misu na biso awa ndeko baba ndeko mema lelo akomi kotambola ye moko akomi kolata kieti noti komodo akomi bien yo oza na même cas oza na même problème wana yaka oza la dessus nazo confirmer yo et puis nazo ko assumer makambo nazo loba yaka ozala desite okokuta o nanu monate o nanu yo yokate eko pousser yo okangama ofanda otika la libela pour que tant nzamba zo komema batu bakende lola okende na bisolo le longo o vivre paradis o biso tozo moto zo tanga ona kata bible o vivre ona misu na yo moko po ozane sengo na zongi na ngamba mama Bernadette eloko ya mutuya parce que témoignage opesi wana yamba suana et créer polémique. Ndeko moko atika makambo ya bunzambe akomi na mokili mais azomi benga musali totikeli yango nzambe biso tokozwa place ya nzambe te atika la oyo aza komi lobela alobi d'ailleurs miracle nini alukuta wana mbaso yokanaka na mai te voilà buzoba mbaso yokanaka na mai te mai wana musakoli Emmanuel Dodi asambelaki yango eza mai lisusu te il fallait nzambe utiliser une théorie acte contraire kaka eloko oyo eyokanaka na yango te soki mai oyo ya ye wana nde ekomisaka mbasu makasi nguya ya nzambe kati ya musakoli Emmanuel Dodi eutilize mai po ebuka nguya ya misala ya mbasu wana mbasu esili ndeko ozondima te. Bon, on fait ce message. Voilà, elle est qui? Ya maman Bernadette. Oui, maman. Ni nyoko ebisa ba maman balandi. Tozo kene na suka na mukuse vala. Bazana ba kalo kola yo. Azo mona ke likambo yo ngana ozwana nga solution na ngote. Mais yo so leki na étape wana o ebisa ba ngoni. En tout cas, merci pour na avant je peux dire dans le pour na maman. Ba maman boyo kelangai. Nzela on a le kaki na koyebisa bino secret nzela wana. Ezali eloko moko soki oza na problème na ndako na ona mobali na yo en tout cas na fongoli bino matoyi koyebisaka bana te
koyebisa bana te ngai papa na bino anyokola ngai apesaka ngai te asalaka ngai boye na boye te malamu bana bango moko bamona oyo eza libanda mais oyo eza na kati koyebisaka bana te ozo boma bana na yo po ntango koyebisa bana bakoyoka makambo wana bakoyina papa na bango so mpe bayini papa na bango bakokoma bainemi ya papa na bango papa bango peut-être akomodire bango yo nde okomona lisusu pasi omonaki pasi na mobali okomi komona pasi lisusu na bana oke yo moko moto ofongolaki nzela na oyo bana bayoki libanda soki baye kotuna olobi mama ndenge nini papa azala kobeta yo ndenge wana papa aza mabe il faut yeba ndenge nini okoexplike bana mpo olongola bana eloko wana na kati ya motu te papa na bino aza mabe te tala omoni ye soki moto asali boyeleni mosusu bandi koyebisa bango na ndenge ya liloba nzambe omoni bademo bazalaka mosusu bademo nde bazalaki bakotaki na kati na ye asali likambo wana ayebaki na ye te bolimisa ye ye ayebi te omoni bana bakozonga na nsima bakosala lisusu papa bango enemi te ezala esika mosusu ozokende koloba makambo na yo libanda bato wana ozoyebisa bango bakosa solution te malamu bango moko bamona baya kotuna yo mpe opesa bango réponse oyo bakotuna yo lisusu te yango wana kanga motema yo mama ozali awa kanga motema mpo okoma na suka likambo na yo soki yo moko ozomiteka okobanda kozala bloqué quelque part okontinue te okoloba o bazosambela mpo na ngai te bayebisiki ngai te kozala boye ekomi boye te ok yo moko nde ozose bloqué biso tolekaki na banzela wana tomoni vraiment lelo nakomi na kimia ezala kote ya bana ezala kote ya papa nakomi koyawa na église naza na kimia donc oza na kimia bisika misato na mobali kimia bana kimia na nzambe kimia tokende kolandana na maloba oyo nazoyoka mpo enseignement na biso awa nayebi te natamboli na baeglise ebele bolimbisa ngai naloba mpo moto alobaka oyo eza na kati na eza déborde nanu namona enseignement ya boye te eza fanatisme te eza nini te nanu namona ya boye te lelo bomoni boye lobi ekomi boye eza mikolo nyonso komona ka likambo moko te biloko bakokwea boye na boye na te enseignement bozwi lelo okomona ozwi eloko lobi ozwi lisusu bozwi eloko medine ozokende okoma sika chaque jour eloko esalisi ngai ya liboso nazwi kimia kimia oyo ezala kotumisa ngai azoloba lobi ekoyela ngai ndenge nini na okoma na ndako lelo bakosala nga ndenge nini na okoma boye na boye bongo bapesi ngai ekoka te biloko wana nyonso esila na kati na ngai nakomi na kimia excuse nakomi na kimia mpo na liloba oyo nazoyoka chaque jour awa ezokende kobalola motema na ngai mpe nakomi na kimia nazomona mpe makambo nazosenga nyonso nzambe azosala en tout cas nakoki koloba te boye na boye nakoki kobima na ngai ndenge nalingi na ye na église mituka oyo bazala kopesa ngai te bakomi kopesa ngai yango bongo bazala kopesa ngai te bakomi kopesa ngai yango naza priorité na partout badokima naza komona nazotala yango na mosika nalobi awa kombo na ngai eza te asi na fue yango namoni bakombo na ngai nde eza wana atuka nayebi te soki eloko nini nzambe asali ya monene vraiment soki yo mpe mama olingi osala ndenge wana tosa kaka ezali kotosa nde ezopesa motu makambo nyonso tosa mpe soki oyoki moto alobeli yo likambo bi afingi yo kolanda ye te zela kaka soki ozwi délivrance moto wana kolinga yo kotuna ye te mpo na nini ofingi ngai mpo na nini olobeli ngai boye nani ozwi délivrance totale te nayebi bitumba ezali mais na ekozalaka kaka aussi longtemps que monguna akangami te bitumba ekozala kaka oui na mokuse sanza ya sika sanza ya sika wana bible elobi Jésus ou Christ il est l'étoile brillante du matin que le soleil de la justice lelo tango tozolobela nzambe aza lisusu na baminzoto te tu as déjà quitté les âmes pendant un temps biloko wana ekomi batango oyo kembo ya sika il est la ligne de gloire c'est qu'alingi aya lorsqu'on parle de la gloire c'est-à-dire que pouvoir puissance manifestation ya nzambe kati ya vie ya mutu bilaka ekokisami na tango oyo nde semaine oyo na révélation nzambe apesaki musakoli Emmanuel Dodi moi ezali na 4 semaines il y a 3 semaines dans les enseignements qui sont réservés pour le ciel et pour la vie éternelle mais il y a une semaine que Dieu a donné aux hommes qu'il s'est approprié lui-même alobi ke na poso oyo boya na ba problème na bino nyonso sauf rien
S'il faut dire que lorsqu'il faut parler de rien n'est impossible à celui qui croit ou à Dieu, nde tango yango yango. Yo son dima, olobaka rien n'est impossible à Dieu, mais osa toujours na ba problème oyo ici la kate. Donc semaine oyo yaka tozolo balokola ba oyo wana te. Parce que les gens qui ont zappé na ba chaîne na ba télévision ebimi ebele tout ça okomona oyo kuna biso tolobi tozolo balokola bangote. Tango tobengi oyaka ezali rendez-vous munene ya kokutana na Christ na Nzambe. Et bilaka na yo oyo eumela elata nzoto te ekolata nzoto yo poko sepela yo poko témoigner mama figi tozoke na suka liloba pona ko yebisa bandeko na ndenge ni programme ezali po toke na continuer nyonso déjà sur base de comme na suka ngana obalisa bandeko ka obéissance soki mosala nzambe nazoba toujours prophète Emmanuel Dode ya biso likambo to ça pe salela yango na obatelo musuko murmure te murmure na yo wana nde ezo ya ko bloquer ba bénédiction ba délivrance na yo donc yo ka oya lobi soka lobi i c'est que etika la ipo na vie no mopimba ato mataki mutuka ane kuei ba isali accident yo na mutu no ebi ki prophète Emmanuel Dode bisaki ngai inde solution na ngai nde yango tambola na ngona vie na yo mobimba. Merci Maman Bernadette, to remercie au mingi na ba charge ozana ngo otika oye quand même koya kosunga bande ko balandi biso yoyo landi biso eza na kati ya mboka eza libanda ya mboka zwa makambo yo na mutuya kozela kaka témoignage te o nazaki na lokolo katani nde wana babambi mukuwa cicatrice ezongi non ça aussi c'est un grand témoignage parce que c'est l'une des bases de la société, c'est la famille. Même Bouzambe et Boumoussala Nzambe Bandina Libala. Tala pourquoi Nzamba Keli Mutu Azaki Mawamao. Nzamba Bandiko Kanisa, Nini Nakosala pour que Mutu Asepela. Akopesa ye mwasi. Omonike Msala Nzambe Bandiwana. Ti lelo. Dotondi bino bisika nyoso balandi biso. Yo kokuta biso na kati. Rediffusion ou au Kolanda émission na RTP chaque vendredi à partir à 20h et la rediffusion c'est chaque dimanche à partir à 15h30. Au Kolanda biso na CBS chaque vendredi à partir à 21h45 et chaque samedi à partir à 7h30 juste après le journal. Nous sommes en ligne Kota na affranchi officiel au Kolanda à n'importe quel moment sur YouTube. Émission oyo naba émission to sito produisa to pesi bandeko nyonso mbote oyo balandi biso ba Franchi nyonso ko banda na musakole Emmanuel Dode bisika azali naba sali nyonso oyo baza ko entourer ba papa na ba mama ba Franchi nyonso na bosanité la petite Gracia et la sœur Nicole Masuku to pesi bino mbote mingi yo ki kombo na yote prochainement kombo na yokoya to remercier la grande équipe technique qui nous a accompagnés aujourd'hui pour que to koma na banda kuna bino to bo sanité évangéliste Kizamina Kibila to Jean Oscar to pesi mbote to bo sanité révérend Kim to pesi mbote na bande nyonso Alex Missa Serge et directeur Dido to pesi bino mbote mingi na nyonso bozo sala pour que bande bana Nzambe bazala informé na musala Nzambe ndenge ezo salama to kutali lisusu vendredi prochain même heure même fréquence même chaîne. Au revoir.